Et Istanbul tout ezali université oyo créamment vraiment depuis kala saka créamment kaka awa te disons. Et puis de l'autre côté bon on a vraiment immeuble oyo vraiment ils ont bien construit. Ils ont bien construit na scène on a ba multiple maisons d'habillement, il y a plusieurs biloko za awa donc ba banque za awa. Voilà, toza sikoyo na avenue Flambeau toujours na commune ya Baroumou précisément na quartier Bon Marché. Je pense que bon la station ya H22 Bon Marché et puis statut oyo ezali pour un souvenir ya judo. Très cher internaute, République démocratique du Congo eza na ba bureau ebele, eza ba makambo ebele. Awa sikoyo ezali secrétariat général en face wana. Il y a ministère des Affaires frontières. Et de l'autre côté, l'auberge, hôtel, vraiment. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso. Bonjour, bonsoir, très chers amis internautes et bonjour, bonsoir à tous les abonnés de notre chaîne Yabiso Podcast. C'est toujours moi, votre humble servante, El Mara de la presse, et vous c'est votre télé. Entre bali la plupart de la presse, on met ça comme la Marado à l'Afrique, toujours dans le milieu. Jamais on va d'émission nationale remercier bateau, ça la pour quelque chose, ma télévision, puis ma téléphone, mon patron, mon boss, Roni Malunama, mon boss, Yannick Malunama, sans oublier aussi mon boss, J. depuis Londres. Pourquoi pas on appelle ça un mot de na. Famille Mathieu la mobile, on a notre mère boss, maman Laura Chou, mon thème boss, sans oublier aussi maman Matou Kotimi à mort, ma femme forte depuis Anvers, sans oublier aussi mon vieux Afo Diabaka au Balia, maman Brigitte, depuis Grenoble, maman mon grand frère chéri, honorable Edizo Kinunga, maman Tébé vraiment, ici Kozali, maman Tébé Nyonso, Bazourata, on a des baby, sur les choses, émission, écoutez, commenter, liker, partager, en tout cas, je vous salue, place que vous allez. Voilà, très chers amis internautes, les autres savons on a Katia, commune ya Baroumou, parce que Bicho Pena et Bicho Podcast, c'est pas sans frontières, pour on sait même découverte spéciale, ça sera pas plus pas s'abonner à la chaîne. Maintenant, l'autre on a quartier Beau Marché, je vais faire découvrir Bino vraiment, Bino et bon maman na quartier. Je vois tant mon qui est vraiment pour ton bandango, place où la télé, ma belle presse, cabine. Direction presse ya Kabinda et bana bongo depuis Baramoto jusqu'à Wileri. Et donc ça la moi petite découverte au banon awa na Ista Mouchetu au biso toyebi vraiment bito ressources sango na cheta de. L'autre bête un peu masola bilo on est pour na tika yango te mais la même jamais ko bête masola bilo on laisse que na passer sur Ista Mouchetu na bête sur la Kabinda vraiment bon moni Ista Mouchetu vraiment ça et ça université moko boye ça pena connu na Kinshasa presque partout dans le monde. Et puis, ça va tourner à l'époque, les alliés sont aux amours à moucher, vraiment. Par rapport à qui cherche ma recherche, et ça concerne la vie, moi, histoire à mouquer, elle m'a de la presse à Ebi, on a Ista Mouchetou et Zaboué. Donc voilà. Et Ista Mouchetou et Zali Université, créamment vraiment depuis Kala, ça a créamment Awate, disons. Créamment, dans plusieurs côtés, mais dans ma commune. Donc, ezali na centre de formation météorologique CFM au efungwama na Mbinza à la commune de Ngaliema depuis 1961. Donc, ezali na institut d'évaluation civile IAC et créé en 1964 yango babengi Mouché. Donc voilà, ezali suna école ya centre ya télécommunication et NPT où ils ont créé en 1966 na commune ya Goma. Bisolo penda on ngana bombela kibile ko beta mali sula Ista Mouchetu ya wana vraiment bana Mouchetu nyonso vraiment bisikana so bozali ba mote mais era po boningi ça ki Kinshasa à l'époque bili bozali penda piken donc si penda Mouchetu simiki Kinshasa ezalaka bouger makasi ko ba maîtriser bango basala ezane mo penda campus ne ezalaka voilà to tambola sikoyo to faire découvrir ba diaspora bana poto bana partout dans le monde l'autre ça la spéciale découverte na précisément na commune à Baroumou na quartier Bon Marché bombi vraiment makambo belé très cher amis internautes. Bon Marché ça quartier moko ça propre parmi ba quartier belé na kati ya commune ya Baroumou. Bon Marché ezali quartier oyo ezali matala na vraiment
tokolobela vraiment yango mpenza mwa mingi te toza trop basé na basite oyo tokoleka po tobeta lisolo apres tokoyeba sikoyo sheta detaba wana batiaka nini mpo bato bayaka kaka wana toujours mpona kosomba bato bayaka toujours kose détendre nde ezalaka baweekend vraiment bavankase na bandeko na biso bautaka bamikili bayaka kini balukaka base détendre baplace moko ezalaka toujours na mwa matala nini tolobaka maintenant tobandi kobeta siko masolo ya découverte lelo na barumbu na beau marché église bozomona oyo eza logos rema eza vraiment église ya monene eza na bacellule tellement ebele na notre capitale. Je pense que bomonaka logos rema ya kasavubu ezala juste na sayo bomona yango na babanda lungwa tomonaka yango na balemba maintenant na kati ya oyo marché mpe logos rema ezali ebiki bachrétien na bachrétien nyonso vraiment boza satisfait nde na lakisi bino logos rema mpe bandimi na yango je vous sali. Maintenant bomona toujours babâtiment ya Istar eza vraiment bien construit. Et puis de l'autre côté bomona bavitre eza cassé babuka par rapport ya désordre oyo elekaka ana baoyo elekaka parce que bauniversité oyo nesi baista boye nde nalobaka soki bayi balingela ata motu moko eboule ke tokomenance en tout cas okokoka te ozala mpena menance ya vrai. Donc je pense que ezwi mwa temps mbele mpena basala so badésordre mpenza te parce que toza mwa calme mikolo po par rapport ya mboka mamundenge okende mosusu ndenge ezalaki na baprésident mosusu te ere omona eyindi marche boyeboye bango soki basimpose bamonaka motu te nde bango baloba yo soda ozala na manduki to ozala manduki te bango soki batelema basala bamakambo na bango bamona motu te maintenant tozotambola toujours soki fai beta mabongo omoni bien construit bana ebele batangaka eza bato ebele babima awa lelo baza mpena baingénieur na baplusieurs entreprise ndenge ezala comme d'habitude maintenant tozotambola bomona vraiment mpe de l'autre côté nazali vraiment ndenge bandeko na biso baoluka balare ndenge ezalaka bandeko baokopere baonika bamoto je pense que na tous les 24 communes makambo ezalaka donc awa ezali vraiment soki banikela o mpena moto etela kitoko banikela o vraiment mutuka etonga mpenza oye awa chez Romeo service okozala dessus te donc voilà totambola toujours na ese ya kabina abeli kabina nini abeta lisolo bali bana na baramoto jusqu'à Willery tokozwa mena temps mpe mokolo mosusu baya tokokota lisusu koluka ba place eza principal mpe kolakisa bino ke te mpe eza radio te otambola en tout cas toza na besoin ya bapromonteur na bino toza na besoin ya bolai te toza na besoin ya bapartage na bino sinon tosalaka juste rappel que nous sommes sur toutes les plateformes maintenant awa na chaîne YouTube soki oza abonné na biso okozala na avantage ntango tobwaka émission okomona notification olandi biso mpe na TikTok totaka mo bapetit extrait oyo etindaka bino epesaka bino sentiment ya kocontinue mobimba nango na chaîne YouTube toza lisusu mpe na Instagram soki otape kaka ya biso podcast ozala dessus te onayi biso ntina page Facebook vraiment ozala dessus te bayeye bosala mosala baonika bamoto na bango na ntongo nde balobaka article 15 toujours bazonika bamoto baonika mituka baboyi na bango mpena kosimba benda lisheti kata boye pa okoserve na boloko akomira prison lopango wana fobo soza sikoyo wana oyesika wana moto atiko biloko te odame pungulea donc voilà donc awa ezali première porte ya Istanbul chetu place tozalaki oyo ezalaki deuxième donc voilà tozokende sikoyo kabinda toujours très cher internaute bomona construction vraiment ya bandako ya barumbu eza mpe différent na baquartier mosusu parce que nde abetaki lisolo toujours na annonce na nga te ezali quartier moko eza propre koleka baquartier tout eza na commune ya barumbu bomona bino moko vraiment eza na plusieurs bar terrasse hôtel flat donc bato ebele mpe bazalaka mingi loge awa bandelo touta balima na mboka soki ayengi tiasa mwa tour aoluka mpena azala ta loge na place moko liti ezala te aza place moko boye mvula enoki kabasele courant ezali te ozomona moto auti poto ayekini mais aza no stressé na problème ya courant parce que na Kinshasa courant ekomi pasi moko je ne sais pas soki mpe awa eza pasi totraverse sikoyo
Voilà, toujours na direction à cabine. Mais si vraiment, pour dire que c'est un salamoi, pour balouka mouké, il y a ça tout droit. Et puis, il va accident salama pendant un mois trop belé parce que on a mon sous bien cuit sur le colo. Alors, bon, on a que virage, ça lui boum. Voilà. Ndako bomo na o eza ndako moko bien construit, eza bandako penda, eza bandako lelo te quoi. Bandako akala construction na eza penda ba brique ya rouge. Eza loka ba brique oyo ba mikolo te quoi. Eza bandako akala biso toyebi yango vraiment. Donc tout le bâtiment mouchette ils ont continué toujours. Eza vraiment monene, mouchette de la monene. Et puis c'est comme si ba tu quoi ajouter ba nini mususu. Bandako mususu basali mususu baxi parce que bazo préférer toujours kotanga kaka wana former bana belé et puis la place bandela mususu bazalaka betinene bazalaka soka uti amoni cour réchauffé mutu abimi adame mabadi malewa ndenge ezalaka kaka ni ata mabadi nena pondu comme ça bakalinga place bandela mususu montar baza wana et puis sopo lingomela moi jus moi gâteau moi lick en tout cas bayaka wana. Matoye yoki miso emoni ninga kolobe zate otemeza temwe misale monani ninga kolobe zate touti mosika esasal tokomi ninga kolobe zate ya kolobe zate ninga kolobe zate ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange voilà toza sikoyo na avenue Flambeau toujours na commune ya Baroumou précisément na quartier Bon Marché. Je pense que bon na station ya H22 Bon Marché et puis de l'autre côté bon na statue. Donc mais kasi ko pusana to tanga statue wana to moni eza nini basela ngo nani pour faire découvrir bato bana monde na te bon na jamais to ko le kabongo tozo katisa déjà tout monde a vraiment statue wana ya oyo eza en face à l'avenue Flambeau juste na rond-point Flambeau sur Kabinda. Voilà, vous comprenez là, déjà ça na tongo ya ramakara bomaka moto kende songa voilà. Statue oyo ezali pona souvenir ya judo, icône ya judo. Icône ya judo, grand maître Mukuna Wan Kuna Antoine azali pene la 8e dan ya Kodokan donc Munganga et H22 Wayulu bana Bon Marché bana commune ya Baroumou bomoni bimo kena poto mon statut eza awa ya grand maître ya judo aza icône oyo asali pena mingi mpona commune ya Baroumou yango basala ye monument oyo pena eza kitoko makasi bayebi bolingo ezalaka bien moto asali mingi mpona commune si bosala biloko ya boye vraiment oyo wana ezala kitoko makasi parce eza plusieurs grand maître bakufaka plusieurs communes batia kosala bango statut ya boye te quand même na commune ya Baroumou bamoki ete moto azalaki bien pena mpona biso abunda mpe apesa batitre aforma mpe asala ba plusieurs club disons to honoré ye na monument na statut. Je pense que bon monde déjà tozonga sikoyo en face ezali bongo vous comprenez kaka biso teni biso en rivière parce que presque ozali oyo na Flambeau sur Kabinda oyo eza lokola rond point oyo côté tokende boye côté tokende boye eza mwa mouvement makasi donc ici on a traversé vraiment
tobeta vraiment solo parce que biloko bien bien eza awa biloko bien bien eza awa c'est la grande car et le canal la sabine loko moko ebatami wana très cher internaute République démocratique du Congo eza na ba biro ebele eza ba makambo ebele awa sikoyo ezali secrétariat général en face wana ya ministère des affaires frontières donc toujours na commune ya Barumbu précisément na quartier Beaumarchais na affaires foncières direction générale nango yango je pense que nyonso na oloba déjà na bilili ezokota traverser on dit souvent venir flambeau pour faire voir bien on se souvient même la pébé parce que on a dit moi distance mais là on pousse na yango ministère des affaires foncières yango on est secrétariat général na yango donc voilà je pense que moment déjà mais là on tambola toujours na sabi ko bandi yango bada histoire donc sous-ati na cheta donc voilà si on tambola boye histoire est en raté laisse histoire ezali vraiment très cher internaute na obeta yango ce que pensa pété de faire des vidéos toujours donc moto ne tele manare oyo eza isasa mobimba o nimo kene changu eza o nimo kene ngasa ezali o na busona kene na kwenana ke kitoki mosi kuna ozo moto na busona kene pesi bo ozwa parce que awa pena ba monta ba buka na rate donc toujours marché pirate ne tombera jamais na kati ya capitale. Je pense que bon monde, marché pirate vraiment ne tombera jamais. Plusieurs côtés, et ça toujours. Voilà. En face, ces alliés, il a monnaie immeuble, oh, vraiment. On ne remet pas à Western Union, mais ça va pas la vie, tu es là, moi, Ria, monnaie gramme. Elle m'a moi makasi boye zomo lo mo mela mo mai ba pesa ngo yango de la balara et puis de l'autre côté TMB tu sais que bobi immeuble o pe liko na ko mana ngo winner pour ba ndiro na biso ba paria ba mo pour ba jeu ya foot mais nzalaka ba gens pe bazo lia ba tu bibolo ko minere blagité et de l'autre côté auberge hôtel o vraiment tu peux pas rappeler loger tu na mo azaka loger ah vraiment ton ayaka king ago makaya c'est ba moto lisika zali et de l'autre côté aussi ngenge sport voilà ba on préférer bien ko beta bi ba jeu ya oparia ba mo ko ba bien gérer jeu mo so la chance na yo au lieu là donc so lieu mo de se ngo ba yombo zali na ko pe so mo ba ya ebele ba jeune ebele vraiment bêtement match moi wa te ma dimi mo na ga mo lo mo pe eli bon mo na bi mo vraiment bon marché de quartier mon père très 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 propre malgré marché pirate pour me démérer mais ça vous mentir pour ça kitoko et puis ça aspect à kitoko bon on a vu numéro R moi je malheureux la Gombe puis ça peut frontière donc ba vous pele ça peut permettre na Gombe ça peut na Lingwala ça peut na Mupanzi Goela Lumete ya za na katikati voilà autant pour toujours le moment on a vraiment avenue flamand yango donc le verre chez l'année donc ben t'avais moi sur le bouquet bana poto balingaka bongo yo bande ba oki sentiment voilà très cher internet autant pour toujours matoye yoki miso emoni linga koloba eza te motema eza temoi misala emonani linga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi linga koloba eza te ya koloba eza te linga koloba eza te ya biso yango oyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow
po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing ba wedu wa begin kozeleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oluwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoye yoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te. Voilà, très chers amis internautes, toujours on a venu flambeau, on a découvert na biso bandako banda Ista Mouchette toujours ya malève comme vraiment il a laissé nous le moko Cyber Jafaro vraiment jamais na ko les gars ça qu'il a le de la yango bande on a biso télé que nous qui va bona ça to kemba musu bana classe na biso musu sala ba kope belé bazo pena grâce ya voyager au Libana mboka pour na Cyber oyo Jafar j'ai loterie depuis qu'à l'époque Régnera pour moi makasi bande ko belé ba kena États-Unis bande ko belé ba Canada et souvent pour moi ba te belé même ba bona biso belé bo kenda ba mikili bo kenda à travers Cyber Café Jafar nous voyons ça va commenter ça là jamais ko les gars na bête solo té il faut continuer toujours ba mettre ba loterie mais que n'a pas porte toujours donc voilà ma chance il y a pas bateau il y a une chance bien na tout bêtiser ou gagner et puis de l'autre côté bon on a vraiment immeuble vraiment ils ont bien construit na scène on a ba petit peu maison d'habillement il y a plusieurs biloko za awa donc ba banque za awa donc voilà tout temps pour toujours on a l'accepté maintenant tout comme abiso déjà bientôt là tout comme déjà na cheta to beta penali solo ya cheta de Tamba misuni babi awa so lingola misuni olie misuni eze loko elongola vraiment pour marcher soni chetade oyo esangisaka vraiment bayike ebele bana monde entier nyonso bayaka vraiment kolia awa okoma tobeta pena lisolo e après ça toyeba nde tokokabwana na baboyi na biso na bacommentaire mili mata voilà totambola. Je pense que la musique, les gens vont chez Tadé. Coin, maman qui léopard. Donc voilà, j'ai bien coin, coin. Donc à part non, chez Tadé, on peut faire tout le monde. Et si mes routes, tu m'as dit, va coucher naïe. Voilà, la maman, pour dire, on va te faire des jours, participer, nios, et ça, la main, les alarmements, n'a pas commune, nios. Et après, tout le bel on te le blapé, bar, ils appellent en face, awa, loge bar, moi, ça, awa. Balabala club donc eza mpona bana balabala nyonso balingaka mpena mpe ya balabala club esangisaka bana balabala petite sere nanga mo alela balabala oyo mikolo biso sokomi bana balabala donc lokaka balabala club na sango bana poto yango oyo ezaka en face ya cheta maintenant nous sommes déjà à cheta de to traverser to beta sikoyo masolo yango ndenge ekendaka vraiment to beta masolo vraiment bandeko na biso basalelaka biso misuni ona sebino ba cheta ndenge tene koma vaste ebandaka boye te ayosoma mapango malema ti lelo vraiment gagner place oyo etikala vraiment ya ye maintenant na traverser nakoma tona aire ya cheta to ana aire ya balabala tona longola balabala ti longola balabala nakota siko na lopango voilà, à traverser déjà.
comme déjà dans la chèque, dans le Bélamamou. Tali Bissouni, restez toujours branchés et connectés. Tout ça, on va de ça là, vraiment, et ça qui tourne ma casse. Merci beaucoup. Matoye yoki miso emoni ninga kolobe zate otemeza temoi misale monani ninga kolobe. Merci beaucoup, très cher ami internaute, pour la confiance et fidélité. Tout le monde toujours sur ma télévision, ma téléphone, ma tablette, le long, on a celle qui est spéciale et découverte dans la commune de Baroumou, on a Badaki Banda, Istam Mouchet, mais aussi dans Chetade. Mon niveau monde, c'est pas ça. Ah, on a Chetade, mais vraiment, on a tout le monde, tabac, on a celle qui est poulet, ma PC idéologie na bango, ma vie secret na bango, ouais, ça, ouais, tu rabattu, bah, il y a colia awa. Et puis, bien, moi, bon, vraiment, les bêtes, moi, souvent, j'ai la place historique, il y a distance, on va la découverte awa. Donc, ça bon, on te dit à la prochaine émission, tu recotes, pour la vidéo, toujours que, dans un appel, on s'est fait ça, vidéo, oh, bien sûr, nous avons la mission, voilà, je remercie, nous, bateau, ça, pour que les aliments sur ma télévision, ma tablette, ma téléphone, la vidéo, le coup, là, mon patron, mon boss, Roni Malunama, mon patron, mon boss, Yannick, Malunama, sans oublier aussi notre patron, checking depuis Londres, ma moto, les sous la famille, maintenant, on va soutenir la mission vraiment, les émissions, ma commentaire, ma partage d'émission. On a notre mère boss, ma maman chérie, maman Laura, Mathieu, la Laura Chou, maman Laura Chou, ma botte belle, ma botte les sous na maman de quatre, maman Matoumi, maman Matou Kotimi à mort, depuis en veste, moi aussi à business, sans oublier aussi, mon vieux capoliso depuis Londres, ma botte les sous na mon vieux. Après, il y a on va dire maman pour sans oublier mon grand frère chéri et disons qu'il nous honorable maman TV on va finir ensemble va soutenir vraiment elle mort de la presse ma motivation là ma prière vraiment ça là un plaisir ma casse le cola l'eau ya gold de la fille en couleur ma famille aussi ma grande famille mien va moto parce que c'est bozali va moto na bana na ngani so balance ya gratis winner va moto pe les sous na bateau wazaka na souci na biso ba benga biso vraiment na numéro ils en a pas de cas je vous salue voilà découverte Céline de chité là vraiment na beta lisolo moko oyi mange na kitoko boy obo na élément kitoko boy ezaki na mwana mobali moko azaki dans l'émission filmal film na suka comme on a je suis mbungu mwa mke banenge na essence bio aussi notre réalisateur ya do basali sali swanza ba moto ba tout nyonso bala na ba émission na biso ko content tu ko consommer ba émission bo lembate ko tala émission bo commentaka bo partageaka bo likeaka pour na zaki film na mine pour se pesa bino ni lo baka toujours soki na profiter soki penza be azolite ngai na bino to kutana à la prochaine émission quant à moi je vous dis bye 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 ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondimekoli forever grateful I'm counting my blessing my way to a begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekome elenge is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo